Shalom, shalom, peuple de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masiya. Eza yanga bino se Rebecca, na eko partage na bino moko ya ndoto, moko ya vision. Oyo nga na moni na kolamuka na nga. Pe na zwi maloba na kati ya ndoto na sosolola na peuple de Sion. Di yango mona eko partage na bino libota na kolo. Bana na nzambe o nzambe akufela. Apesa bomo na ye nekulusu po te biso nyonso tobika tozwa bomo ya seko. Ni nzambe alobelaka biso yango monike na pusani lisusu liboso na bino mpona kokabola na bino oyo ezali ndoto oyo ezali vision oyo ngai na moni nyonso mibale. Me ava tokota na ndoto na nga elingi na partage na bino tunasambela nanu liboso ava na kota na partage tutika moma oyo na maboko na nzambe ya Israël. Nga nzambe oyo nga na bondelaka nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob, le créateur de toutes choses. C'est lui qui m'a donné la victoire. C'est lui qui m'épargne dans beaucoup de choses. Na bakomba na bitumba na nga nzambe ya Israël abundelaka nga alogisaka nga. Ndi nzambe wana nga mpe na ekote ya baoyo bandimela nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Jacob. Notre Seigneur Jésus de Nazareth, il est vivant, il est puissant notre Dieu. C'est lui qui nous parle. De wana na eko partager na bino libota na nkolo. Yango tika na tika moma ona maboko ya nzambe bosantu po te tobondela to partager révélation na vision to bondeli na kombo na Yesu Masiya. Yawe bosantu na pesi yo merci pour toza nzambe obongwani te lokumu ezonga epai na yo le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, le créateur de toutes choses mokonzi ya l'univers. Na pamboli yo mpona révélation, na pamboli yo mpona vision, na komisi yo po toza malamu. Molobeli malamu tika kombo na yo ekomama na moma o molimo mosantu yo nde moto ngo dresse na libota na yo kolo na yo kolo na bomoi tika te yo za nzambe nguya papa lobela bango sala bango ba comprendre sala bango ba sosola yo kolo sala bango ba yeba nini oyo lobeli bango na kati ya ndoto oyo Seigneur parce que soki ezalaki ndoto na ngai moko elingaki ezala yanga moko me révélation oyo opesi eza mpona nga te eza mpona libota mobimba oyo ya yo nzambe tika te bacomprendre yango opesa bango mayele ya kososola yango mpe makasi ya kotia ndoto oyo na misala mpo te bamona oyokani kolakisa bango mpe oyokani obongiseli bango na kombo na Yesu Masiya na bonde bongo na gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen. Peuple de Sion a profité parce que naza kosambela déjà doki parce que yo yevinga na koma okiba bana na ngai miki mpona dérangement mpona kopartage na bino kaka sango elamu na kimia mpe na bobo na boboto tika nzambe bosantu apambola bino libota na nzambe nazalaki kolala na bimaki nazalaki très fatigué na ye na rendez-vous na bandi kolala na kolala wana kata na okanga misu na ebandeli boye na avant na tia motu na se to na moni deux petits balali ndenge na tia motu na se boye na moni nini oyo kitambala na ezalaki pembeni tellement chaleur eleki tellement chaud eleki nalala na foulard na nga me foulard bayeba ba foulard ezalaka ozuka motu na okotisika babon boye tukuma osomba boye yango nde nazalaka nango nalalaka sikoyo tellement bafoulard onga akanga na mitu na nga elekanga minene na bimi nayeka na longoli mpona moto na ti wana so tellement fatigue nalobi nazwa molimo donc kati na ngai Saint Esprit ayebisi ngai nzambe te moto alobi na nga me na kati na nga molimo na nga lokola azobisa nga lata kitambala me siko nga na oba yango mpona moto siko natali oyo nazwaka na bwakaka boye boyeba bone yango ti tolataka boye eza bone ya bone te ya bana bachapeau te eza bone oyo tozwaka tokoti motu nyonso eza lokwa fula nde siko nga nabi nabwakiboki misu mopanzi na moni te nabayi siko kozwana na bia nalala kaka naolata na nga apres monika banégligence mpe molimo olinga bikisa siko nazwi nalali to nalali nali nakangaka misu boye ti kolala tolala nanu tosalonge mpo tosala nini toluka tolala to siko nali nakangaka misu boye namoni nini loboko moko boye ezoya mpenda boya kotombola eloko na motu na ngai lokola elingi ozolongola eloko lokola elingi ezwa eloko bamoko o vision nini nazomona ozomona bi o vision nini naomona na telemi baba mpona lalaki te nazamo nde tozalaka avant motu nyonso alala eloko ya liboso soko salonge tokangaka miso mpo pongi ya kozwa yo lala nde sikoyo namoni vision ya bongo
sikoyo nalamuki na nga mpo natelemi sikoyo ya kotelema na bandi sikoyo priere ntango na bandi obondela nalobi malobo nga na bandi koloba par rapport ya révélation wana ya vision wana na bondeli na saki nga nalingaka mingi kosaka mpe koloba maloba likolo ya loboko wana na priere na saki mpe nasali nini nazongi nazonga na nga na pongi na nga ntango sikoyo nangi nazonga na pongi na nga nde sikoyo pongi mpe nde yezu nga sikoyo bien nalali sikoyo nde motu nyonso alalaka boyoka sikoyo ndoto nga nazolota na kati ya ndoto nazolota nini ndoto sikoyo ebandi sikoyo ndoto wana yoyebi kolo nde alobelaka biso sikoyo na kati ya ndoto na nga bazoyebisa nga boye bolalaka na bakitambala bolalaka te mitu polele bolalaka na bitamba donc mokristo nyonso oyo azali mwana ya jésus de nazareth Dieu nous parle ke tokoki olala mitu mosusu polele te botala raison ke oyo ke chrétien akokolala mutu polele te ozomona na butu kolalaka mutu polele te eza lokola mutu bososolanga bien s'il te plaît nga mona interprétaka mpe bandoto na nga yo mpe okoko interpréter na ndenge na yo me nga mpe nazalaka na interprétaka barévélation bolalaka mpe mutu polele te bokolala mutu polele te parceke soki biso bachrétien wana nazwi na parti wana mpona interpréter mpo so nabete bino ndoto mobimba mpo wana biso interprétation na obetango mobimba te j'espère bokomprendre nga sikoyo soki na bachrétien bokolala mutu polele te sikoyo par rapport ya makambo nazotia kati na bino bokoki olala mutu polele te mpo enemi akoki koya koyiba yango soki sikoyo parti wana nazwa no parti wana tokolala mutu polele te estce ntango tokendaka na mbetu biso bakristo kolala estce tolalaka mutakala non excuse na terme bino bolingaka boye te bolibisaka ebibikaka bongo bolibisaka nga mpe funa azwa délivrance ya monoko botikaka mpe na bapriere ya biso sere na biso seigneur aloba makambo nyonso kaka bref bolimbisa ngai mokristo akolala bolumbu te biso babantu tolobaka bongo bolumbu te mokristo akolala ni te na français bolumbu te donc mpona nini nzoto na biso eza corps ya temple ya saint esprit tokoki kodétruire yango te tokoki koexpose yango te parce que mpo anina bamilimo oyo Ephésiens 6 alobela biso ntango ya Ephésiens 6 beso etambolaka l'air na mipepe okoki lata yo oza na journée na bilamba ça veut dire oza mpe na teni oyo bien robe oyo kolala na yango kolala bolumbu te bolimbisa ngai funa azwa délivrance ya monoko délivrance ya processus peuple de cieux bolimbisa ngai akobosaka mpe bolimbisi ebibikaka bongo moni na oswana bino ebimi pufu naza motu yaya bolimbisa ngai tokolala bongo te mpo ani tolalaka bongo te même bamari de nous kola alobeli na biso no déjà wana tointerprete na ndoto alobeli na biso bamari de nous mosusu bayaka kokotala bavi na biso à cause ya notre habillement na notre habillement esisi ezwa koattire bato moto aza na molimo mabe akangami alati oyo to aloki aya kodécouvrir na butu nde akokuta yo bongo ozomona alors yeba kosecouvrir nzoka na motu na biso mpe eza na makabo okolo atiaka biso na motu so boyebaka te motu ozomona boyoka ndoto na suite nango ndenge elobi sikoyo nzambe alobi tokoki olala motu polele te bana na nzambe boyoka nga ndeko na bino wana eza mpena révélation nazozwa ndoto na ozwa e bazopekisa biso tolala motu polele soki omoni ndeti nga na bafulaka minene ya kilo mpona kocréele yango bamidele lukaka ta baoyo ya léger neti oyo nalati eza léger toluki baoyo na biso baoyo ya bamarke ya baboni wana osala nini olata. J'espère qu'on comprend nga mais mon Christ merci Saint-Esprit kolalaka motu polele te sikoyo yoka na kati ya ndoto bolalaka motu polele te nga sikoyo na bandi koyebisa bato ndoto nakomoyebisa nde moni video na osala nazwi yango bongo ndeka nazwi video na ndoto nde naoyebisa bino video batinga na maloba oyo naolobela bino sikoyo mpona loba yango kaka boye yoka ndoto na ngai bokolala motu polele te mpe apartir ya lelo bana nzambe bomipesa ata discipline na vie na bino ke wana ngai sikoyo naoloba na bana na nzambe me na ndoto donc nasala émission na ndoto émission oyo naosalela bino déjà nasala yango na ndoto ka boyi nde naoloba na bino sikoyo to nalamunga boseigneur sikoyo ozosenga nasala émission na sundoli kutu bango
nde naza mpona pongi bomwana miso pongi nakiti mama nakimi bango mpo nabimisa maloba oyo balobi na nga na ndoto nde na bande kosakola na ndoto nayebisa bino yango mpo misusu na bino aosala lobi to lobi kuna maloba ndoto kokokima yango moni naza na miso pongi bo nalamuki mba moko naoloba sikoyo na bana na Nzambe na ndoto yango bana Nzambe bokola ya mitu polele te mpe Nzambe atia makambo na mitu na biso et surtout ntango botangaka Bible à partir ya lelo na moto atangaka ata Bible te amipesa ata discipline pendant la nini oyo na journée na ye atanga ne fiske 3 versets na vie na ye soki arate na ntongo atanga ata na midi soki arate na midi ti tokóma pokwa ye jamais mwana na Nzambe oyo tobaka mokristo akoki kozanga kotanga Bible botangaka Bible mpe boyoka so botanga Bible so bozotanga Bible ekolo atiaka makabo na bato bazotanga Bible wana ngai na osali mission nzoka na ndoto na ngai yango wana na oloba bongo Nzambe atiaka makabo ntongo totanga Bible mpe soki ozotanga Bible ata oza servante te ata oteyaka te ta oyo tokomi zala ata na papier na yo to na kaye na yo somba kaye na biki wana eloko nini obanda kosala oyo Nzambe akotia mayele kati na yo koma yango oyo Nzambe akoinspire yo koma yango donc molimo mosala ndenge akoinspire yo na ndoto e na pendant que ozotanga lecture kolo apesi yo mayele zwa verso okoma Nzambe alobela biso te ke verso eza prière verso eza délivrance verso oyo ozomona oyo lobi moto akobika na verso oyo so obonde na verso oyo okozwa bolama likambo boye Nzambe alobaka na biso yango sikoyo soki ke atie mpe yo mayele wana parce que eza ntango molimo mosantu azopesa badon eza ntango Nzambe azotia mayele na mitu ya bana na ye azofongola bango mitu sikoyo yo mpe ntongo oza na foi ya makambo nga nayebi so mpo eza révélation kolo nde apesi bino kaka boye soki oza na biki na kaye na yo olobi Seigneur tu nous as parlé na moment oyo natie discipline na vie na nga à partir ya lelo na banda otanga Bible na nga boye na banda otanga Bible na miso 5 versets na journée nakolekisa mokolo ata moko te na bomoi na nga quelque soit dérangement quelque soit mosala na nga quelque soit bana na nga nde baderangeaka me nga funa tangaka Bible mpo naza mwana ofuna yekola mobeko na yo donc nasimbi na biki na nga na kaye na nga ndenge oyo olobelaki biso fongola motu na nga pesa nga mayele connaissance mpe ya kososola ozolobela nga nini na verset wana bisika oyo olingi oloba na nga fongola mayele na nga nasosola baécriture na yo Bible est inspiré dans l'éternel Nzambe yo ndo inspiré yango Bible bi poussé par l'esprit les hommes ont parlé dans la part de Dieu donc yo ndo inspiré yango bato bakoma donc biso mpe bato tokotanga kaka na bomoto te na kati na inspiration mpo tososola nini oyo tia spirituel na kati ya makomi na Bible yango na mona naza na kaye na nga na biki na nga ndenge opesa biso ordre so Seigneur so nakomi na esika olingo lobelanga soki ekomi na esika nga nakoma nde tokomaka ndoto ozoyoka apo sikoyo obondeli Nzambe obandi nde siko kotanga Bible wana siko omona mayele Nzambe abanda opesa bino molimo mosantu na moni alingi asala makambo okamwa na bana na ye afongola bango motu alobela bango ata na nzela baécriture donc c'est ça ozwi biki ozokoma okolo akotia yo en cœur yo mpo okomi yango verset akopesa cœur koma yango yoka siko na ndoto nayebisi bino bo ntango bozokoma makambo molimo mosantu anda oyebisa bino ozokoma yango soki omoni oteyaka na yo te na tv soki omoni ozalaka na yo servante te ke ozoservir Nzambe boye ndeti exemple ndenge so nazwi ndeti nga boye nazwi révélation naye nango kopartage bino mais ntango mosusu yo oza na chaîne te ntango mosusu oza nano messager te ntango mosusu mpe kola bimisi na yo te soki omoni ke message wana eza urgent zwa message wana ozoyoka zwa message wana boke tika yango epa moto apesaka message mosusu na télévision ou bien omemi message wana na kati église bate yango bana na Nzambe oyo yo ozwi kobomba yango te soki molimo apesi yo mpona bato zwa yango obi oyeli bato balobaka na tv obi ozwi yango opesi yango na église baloba makambo oyo omoni ça veut dire na parti wana to nazo communiquer bongo na peuple de Sion ça veut dire que kolo alinga alobela bana na ye alinga apesa bango mayele botanga Bible bien kolo alobi aopesa biso mayele aopesa biso mayele eza na psaume 32 Nzambe alobaki na biso akopesa biso mayele meme nga bozomona petit à petit amona gafe amona bongisi amoko esquisse petit à petit bozomona ke na okoma mpe mayele
Ça veut dire kola opesa bana ne mayele ofongola biso mutu liboso na ndo olobaka makambo ka bongo bongo nasenga excuse te yoka ngai naoteya banani oyo bamagere moto aminere awa aza te nomoni lelo te nakoma oloba nini excuse bolimbisa ngai bolimbisanga peuple de sio papo ndenge ebimi bongo mayele ye ka bongo tokosala nkolo mayele oya biso na mosala. J'espère bozo comprendre ndoto na loti. Après nalobi ke nalobi bongo to nalobi bongo na silisi de bomoni ndoto nanga pe ekatani. Ndoto nanga ekatani. Na moment okola azopesa mayele, na moment o molimo osopa mafuta na mito bana na ye, bolalaka mutu polele te, botangaka Bible na kaye na biki pembe na bino. Molimo ye moko oyo apesaka biso révélation bobosana te saint esprit alobi na biso mpona badon spirituel tokontinue koluka ye tobondela ye ya renouveler badon spirituel makabo oyo ebunga kati na biso tokozwa yango bokeba bana na nzambe meme eza na basali na nzambe ebele bayibaka mpe badon ya bato baservante ebele mosusu ya fausse balongolaka mpe badon betoile ya bato. Alors kitambala na yo ndeti ya boba kitambala yango ekomi ya barévélation boye na nkolo ndenge alobi nanga boye donc bakitambala nango nyonso funa saka likolo nango nazwa nabondela likolo nango ozomona saka mpenza nalobi te fu kosaka donc bilamba tobondela mbe mpona babilamba na biso tosanctifie yango na makila na Yesu tolongolaka nyonso eza mbindo eza ki derrière eza caché oyo biso toyebi te puissance nyonso oyo ezokompagne elamba oyo ebatami na nsima elamba biso tokabola yango na elamba etikala elamba biloko etikala biloko donc tozongisa yango na eta na yango ezalaki mais esprit oyo ezali kokompagne yango nde totiaka moto oyobi tokaboli yango na yango mpo eza makambo mosusu te katumba makambo mosusu mpe nzambe balongola yango ozomona olongoli ka yango donc nde bongo tokotambola na notre Seigneur Jésus vision nazwaki balimba azwangi eloko na mutu mpona ni négligence ya kitambala donc kitambala kolala na kitambala. Deuxième ndoto nde nakoti mpena na ndoto ya molai ke bana na nzambe wana ndoto na maloba bana na nzambe do naosala émission na kati ya ndoto na nga bolala motu polele te so bozotanga Bible bozala na biki na kaye makambo nyonso bondozo wana bokomaka mpona kopesa bato mosusu mpo bateya yango parce que ta oyo molimo mosantu akolobela biso molimo alingi alobela biso asalela biso makambo ya minene tokomi na temps molimo mosantu dispensation ya suka ngonga na ye ekoki ngai yebisanga mpe na révélation oyo eza ntango na ngai na kama oto balobaka eza ntango oyo ya bato nga molimo aloba nanga mpe oyo ezali ntango na ngai Joel 2 ta molimo mosantu yebisi ya banda koinspire yo kotanga esu Bible ndenge banda ye kotanga te sikoyo avotanga Bible saka avotanga Bible mpe sambela avotanga Bible loba donc kosaka eza ke esprit nyonso oyo kokolika eya mpona kotraumatize ngai kotrouble nga koya oyiba nga mayele yaho osalaki nga nasosola molimo mosantu te ntango ozolobela nga nazobengano nazochasse yo nazokabwana na yo ozomona nazokabwana na yo nazotya moto ya séparation na momo naza na présence ya kolo na nga oyo nyonso ebengami nkombo ya distraction mosika na ngai est-ce que vous comprenez mosika na ngai eloko mosusu ko nalingai nayebisa bino oyo eza nango ndoto te ndoto nayebisi bino na vision oyo na ngai nayebisa bino vraiment bozala mayele peuple de Dieu bana na nzambe surtout basere aussi bapesa batémoignage na télévision esi basere oyo babimi elongi na bango ebimi na tv eloko moko eza très délicat na ngai na partage na bino mpona sunga bino eza ekomelinga eza ke bozala prudent mpe boluka boyeba kaka betadame ya bato oyo baza ceinture na bino mpe okoki kosangana na bato te mwana nzambe nyonso oyo asambelaka nzambe oyo abima deya na télévision to atémoigna okovandaka na bato nyonso te oliaka na bato mpo te bible ezoloba na biso te bisika oyo bayambi yo lia na bango mela na bango donc bible ezotokisa biso place oyo bayambi biso na kimia na boboto tokoki kolia na bango mais moto mosusu na ta lelo akoki mpe koyamba na boboto lokola mwana na nzambe mais aza espion akosi ndenge bakosaka Josué à l'époque wana bakosi Josué balobi makambo mosusu bango bazwa Israël bazwa comprendre ke bato oyo bakosi biso bautilize rise otanga ya Bible alors tout bato mosusu mpe bazoutilize rise pembe na biso bana na nzambe mpona bakosa biso nzoka bazokende koassocie na bafamille na biso toyoka
biso toza pembeni na ye. Exemple, ngai naza pembeni na Rebeka, olingi nasalela nini par rapport ndenge atémoigne abimisi makambo na yo na poasa boye, oza poso venger, ngai nakoki kopesa yo mpasi. Donc na nzela na nga okoki kovange contre Rebeka. Ozo comprendre, bato bazosala yango eza spirituel, eza mamba sorcellerie. Bato ngai nzambe aloba na nga na servante na ye to moso apermettre te naloba, mais nzambe mpe naloba bino boteya mpe na sorcellerie. Nzambe mpe azofongola biso mpo tocomprendre ke bato nde bazofonctionne si na mokili oyo. Eza bato mosusu baza baéroport, moto mosusu alingi asala likambo na ye akiteli na nzoto na ye aye koexécute kosala misala mpa na yo. Okozwa mpe mobali nzoka aza mobali aéroport, na nzela na ye bato ebele bakoti me baye kosala mabe na vi na yo. Yango wana nzambe azosenga biso sikoyo tala totangaka babible, tosambelaka, tobondelaka, aopesa biso mayele, aofongola biso tocomprendre bato ebele ndenge bafonctionnaka. Eza na makambo ebele ekomeli ngai par rapport ya makambo kana yebisi bino. Moto mosusu na monde ya molili to na science bakoki kokutana mpe bayebani. Na monde ya spirituel bana posa kutu te bayebana physique boye to bakutana physique boye. Non, non, non. Na monde spirituel baza na posa ka nde bango baza spirituel kuna bayebanaka bakutanaka. Toyebi te leka ndeni yaya bayebana bakutana. Moi je vis ça, le Seigneur m'a montré pe dans mon tout mon kwa za proche nanga ye kuta za pasteur ateyaka na église, aza na mwasi na couple pastoral bateyaka na assemblée. Donc une église ya basantu na bana na nzambe oyo bakendaka koluka nzambe ya solo, nzoka paster wana ke kosangana na moko ya libota na ngai po te na nzela ya paster wana mutu wana oyo aleka na nzela na ye mpo asalanga mabe. Yango toye kocomprendre ke lelo oyo eza baser mingi batémoignage puissant bakweya, eza batémoignage mosusu bato badévoila makambo ya sorcellerie bakweya, bato mosusu baviva makambo na famille na bango basala bango ya yebi te atémoigne yango me ya mikebisi te na tourage na ye baleki kaka na nzela ya tourage na ye bavange contre lui ou bien bakwesi ye. Alors peuple de Sion oyo eza mpona baservant de Dieu oyo ezali mpona bato bakobima lobi na télévision po batémoigner grandeur à notre Seigneur Jésus de Nazareth. Bosala attention pour vraiment na sentir na bino bandeko oyo baoyaka na kombo ya Yesu Masiya bango wana te baozala bato ya Yesu Masiya baye na mission ya kodétruire peuple de Sion, baye na mission ya kodétruire basali na Nzambe. Comme toza bana na Nzambe, cette fois tokokweya Nzambe akoreleve biso, okoki okoya na piège ya mongo na satana, mais soki oza penda mwana na Nzambe vraiment ya solo Nzambe akoya kaka ntango okobondela omona ye mosu moment donné fatigue ya prière koteli oyo ozokanisa bana okanisa misala okanisa barendez-vous nyonso eza spirituel. Ntango obandi otelema obandi obondela papa na kokontinue boye te na kozala boye te kolayela action eza oyo ozokanisa te. Tala makambo oyo esalami yango omoni est ce que bososoli nga bien ta makambo esami Nzambe alobela bana ye et surtout soki ye moko aza garant ye moto abenga yo ye mo moto abimisi yo mpe ye mo moto atindi yo likambo nyonso ekomela yo lobaka okima ye. Mais soki oza kaka na makolo ya Nzambe ya Israel ye moko akoya lisusu mpona kobetela yo lisolo mpe koexplike yo likambo eza nini oyo ekomeli yo mpe projet eza nini. Baprojet basali mpona biso eza tellement ebele tokoki koexpose yango te na kati ya télévision, mais tosengi lisungi na peuple d'Israël, peuple de Sion bana Nzambe na lobi ya solo ya lokuta te ya solo boza mibale misato 4 bolandaka ngai botikanga mpe na baprière. Nzambe ya Israel Nzambe ya bosantu abatelanga abombanga contre batake nyonso mpe baprojet nyonso monde ténèbre oyo etelemisi contre vie na ngai. Donc Nzambe ya bosantu apambola bino peuple de Sion, Nzambe azala na bino aotika biso te comme tolelaka na makolo neta toza na baproblème ata mai na miso tovandaka na makolo ye moko aloba bovanda na makolo na nga na osala banguna na bino marche mpe nayebisi bino tovanda lisusu wana komisa akomisa baoyo nyonso baye na nzela réseau sociaux marche mpe tika Nzambe ya bosantu apambola bino yo servante de Dieu olandaka nga soyez prudent, yo serviteur de Dieu oyo teyaka oza ya solo zala na prudent parce que tout autour na biso
na bato bazoya Seigneur Seigneur kombo bana na Nzambe bango nyonso te baza bana na Nzambe. Tika Nzamba bosanto, tika Nzambe ya Israël, so bo comprendre révélation, bo comprendre ndoto oyo, bo mibatela bo tanga Bible esa tango Seigneur azo sopa mafuta na mitwa ba elina ye. Nzamba bosanto vraiment apambola bino yango eza révélation na ngai na partager na bino so na bino bando bondela ana tiki bino kana maboko Nzamba bosanto koyebi na bonde likolo ape na bonde ndambo ndambo Nzambe kaka abatela bino azala bino na ngai na partager na bino oyo ezali ndoto moko malamu eza esengo na bayi bazo néglige kotanga Bible pe na bao bazo néglige ezali foulard na bango na mito. Donc Nzamba bosanto apambola bino lukela wata ba position mais kolala kam topoleli te. Nzamba bosanto abazala na bino. Je vous dis bye.